Merci na batutu ba olanda ngai. Ngai Francis Kabalenda, Francine Balenda. Donc Balenda, mwana ya tata, mwana ya papa simoki bangu kiangani. Donc na eli sus to solo la bande olanga. Premièrement, non c'est un pardon hein. Na sujet donc sujet za ki bien mais nzembo. Oh nzembo na ko batu ba déclarer ki nzembo eza ba angelu ba yaki nango sikoto sanito yemba te. Donc yala ngo mabete ko yemba. Mais eloko na rolinga to reteni to tsaka na mitu na biso ke to te ya makalisusu na banzembo. Donc ezara donc poto te ya makaka lisusu na lendi saki yango kapona ko te ya ma. Po si je na tsaki wana te mekenda kina nzembo si je zaki bien mais nzembo eza ba ange donc to ko yemba te donc to ko yemba eza malamu. Mais to te ya makalisusu tant to zoyoka banzembo ete ya kabiso susu po esala bien. Donc tozongi lisusu kaka tozongi na bandeko na biso to solola bandeko ya 26 pardon s'il vous plaît bopusa no bakiti boya to vanda na to solola tozo moi quelque temps kaka et ça biso bien en tout cas bandeko na ngai isala ka passe komona ndenge leloki ozotambola boye bisi bato ke nazaka kimbangiste bato wana ba bokabwana kimbangiste kwa mibale bokabwana pona mbongo. Est-ce que biso peut-être ko kabwana pona mbongo? Mwana tata simoki mbango ayola ka mbongo te. Mwana tata simoki mbango akoyela mbongo te. Alors biso to luka to silise loko wana soni wane pa bato. To comme na 2023 bilembo na biso komi ko sala. Moko nga moso na vandi na mona bana mkoni do moko mona na okama me tata komi ko sala kati ya bana na ye. Bokabwani oyo ndenge tozalaka nango esalaka pasi makasi. Pasi moko bokoki même pas ko imaginer. Pe esalaka soni. Ba église monsieur ko panzana, mais église kimbangiste te. Source. Source. Siko boye bisanga bandeko na nga. Nkamba. Etikala ya bato 3. Pour kamba banda église kimbangiste to koma de 26 bokendaka lisu kamba te. Mais kamba eza biso nyonso. Papa de ngenda banda ekoloba totonga nkamba. Totonga nkamba. Siko banda okata kotonga nkamba, ça fait déjà parfois 15 ans, 10 ans, 30 ans otonga lisu kamba te. Si ozotongela wapi? Po tozaka na ba source neti ba église de noir. Bazana bisika oyo tata tika bilembo bakoma kende ko bondela ezali mais biso bakimbangiste source ezaka kankamba alors toko bebisa nkamba te to yipe ko boya nkamba te il faut to zongaka osalita ebele okenda kankamba te et puis ozotonga nkamba te siko otongela wapi bande ona ngai batikela biso place mususu te nkamba. Papa simoki mbangu kianga na za source na biso. Soka bota maka le 12 octobre mukolo papa simoki mbangu aliputa kufaka te. Nde o alinga bota mukolo ngwe mutanga zala wana. Po batata bakei batikeli biso tata ye moko. Ye moko aloba yango pe yango esalama. Ye aza mukokisi ya bilaka. Papa simoki mbangu kianga na za mukokisi ya bilaka. Makambo ebele ezake fo esalama. Makambo ebele tozana mambo sika o photo yoka na to yoki yango te. Mais tu vois comment photo sangana. Papa comme une retard. Yako bimisa ba vérité est belé. Source. Donc il m'a akokisa ça complicement. Pour akokisa ça complicement wana. Ezo singa to zala union fait la force. Bolingo ini to zonga to sangana. Batu muso wa papa akokisa bilaka. Il faut nanu batu bazonga na tango ya Noé. Ezalaka ndenge ni tozana temps de la grâce. Mon temps tozana ngoza temps de la grâce. Ngai na uti ambiance na lala kana babwati na mkana babwati mais lelo nga na kenda ni ataka susu esika wana tepo na ata na ndoto po ni tata uti o récupérer nga toza na temps de la grâce lelo bato bakoma kokufa na ba erreur po bazoyeba kososola te po soki likambo ezoyela yo tata kolakisa yo tata yaka kolakisa na basine mais soki ozososola te yango moni lelo to komi kokufa ka boyelo kwa basoso po toyeba kososola te to na temps de la grâce na temps oyo papa azotungisama
tosangana toyokana ba audio ya papa Simon Kimbangu kianga tozoyoka ngo azolo ba bien atozalaka na kanda ya muntu luka aussi sa kanda na muntu wana boyokana bobongisa boso ki okufi oke na kanda wana ekozala pe kaka pasi pona yo siko biso moko na kati église bambuta na biso ya lingomba en tout cas batu bazoloba ke bino nde bozolinga lingomba na biso ezonga te bambuta pe bakosambisama na bango na ndenge na bango oh nzembo eyembama mingi bino bolie olingomba ya tata ekobimela bino na zolo ekobima bozolia na lingomba ya tata baliaka te mbongo ya lingomba baopesa komisa siko ekoma teke ba o bakenda bazonga te po bino bozwa de ba poste bokanga de ba poste wana bomona so bazongi ba okase pase kozala pona biso nyonso mawa mingi tata zosenga bongo te tata zolinga bongo te tata za na posa boyokani ekoma posa likambo otinda lettre ozongisa bosa bo lettre bokoma ko kase makambu nyonso siko lingoma na biso ekozonga kan tokomi na retard ya makambo ebele pona nini tolingi kimia te tolingi koyokana te papa Simon Kimbangu kiangani aza yende source na biso yende accomplissement yende akokisela biso bilaka o ebele oyo biso toyebi te ngalobi na oteya te mete osolola me lobi na oteya na koteya bible ba yuda te na koteya bible o papa Simon Kimbangu kiangani opesa biso na koti natangi mukanda ya bandwenga natangi mukanda ya minkunga natangi mukanda ya Kimbangu na koti mena kotanga ya bayuda te biso nde génération tozoya pona kosala musala ya tata za na posa na biso ngai mukolo mususu nazali na nzela voyage na tie audio nanga ndenge toyoka maloba ya papa nayoka maloba papa Simon Kimbangu kiangani après nazwi vision papa Simon Kimbangu ya liputa na matoyi na wana zoyoka ba audio ya papa Simon Kimbangu kiangani mais nazwi vision papa Simon Kimbangu kiangani ya liputa na donc azaki dans l'espace ya kitina entrer na biso ya kamba wana mais loko asalaki mwana loba yango ezali te potalaka wana eza pona nga moko alors yango wana ngeloba ke transformation wana eza na tina tokoki ko négliger yango te alors toluka moyen tozonga tosangana totonga nkamba omono banda kotongana yo ndaku na yo esika tango kokufa oke kopemela otika ngo inachevé osilisa yango te 10 ans 30 ans 15 ans mukoni no osisa ngo okufi ke kutanda kuna inachevé passe ozala ya nani ezala ya ngana yoti puku azola nzala na saki ya nguba faute ya nani donc ngonga ya ngoyo tososola tozonga eza nango likambo ya pasi te bandeko nanga eza nango likambo ya pasi te soki lelo pena tokomi toyokani tokomi bomoko ezala esengo ya makasi o pena na ba ange likolo na bambasi bakosepela ya makasi bakosepela likolo koninga mukolo ngo mbula kobeta ya makasi mbula mabange kokita ya mbula mabanga do mbula ya mapamboli donc toluka tobongisa tokoka bwana kate mbongo biso te mbongo nde nzambe nde apesaka biso yango mbongo eutaka epai ya tata chitozwaka tosala misala prince ya kamba balingaki batonga yango na bato ya leta papa boyaki alobi mpona nini wana eza benediction ya bana ya tata biso moko tokotonga yango kana mukie na biso tozwaka biso moko tokotonga nzela wana siko soki yo zate nzela ebandi kotongama yo zate yo otongi te benediction na wana ozwa yango te lipamboli na yo kozwa yango te makambo kotonga kamba ebanda kala papa bakenda papa kisoloke papa longa na papa diangenda bakenda bango nyonso batiki bazalaka tango bazalaki bolingo ezalaki lingombe kabwana kite pourquoi kaka tango bango bakei bango moko batiki accomplissement bango moko batiki tata ye moko akokokisa bilaka na lingomba ekabwana pourquoi poto ni makambo eza ebele papa fo alobela biso mais ezozwa retard pona nini tozokoka koyokana te tozosangana te en tout cas bandeko nanga tosangana ekozala malamu mingi pona biso nyonso po eloko papa azosenga yango wana po toyoka na po zozwa kimia po kimia pe na ekota po kimia ekota pona biso esengaki toyokana tokoma na bolingo donc yango kana yaki pona yebisa bino
Ensuite, dans la tata, moi, on a payé mon sang.